Abonnez-vous, Congo Esengo TV. Lisapi oyo yaya siko tuba ngo siko nini kaka kota osabone toi osabone osentir Congo Esengo TV. So osabone toi toka katuka mbali. Congo Esengo naleli yo. Voilà, vous êtes très nombreux à suivre Congo Esengo Télévision. Merci pour votre confiance parce que vous avez rébellé, vous avez biso de partout dans le monde. Je tiens ici à remercier bandeko nyonso oyo bakomelaka biso de près ou de loin. Boza ebele, hein, donc autant bakombo na bino tout au long de cette émission, mais merci na bino mingi. Et eloko tosenga na bino, c'est justement s'abonner na Congo Esengo Télévision. Abonnez-vous massivement et faites abonner aussi les autres. Ba s'abonner pour bazwa ba émission na biso en temps réel sans problème. Tout ça là qui première partie na livre à conjugaison Blanchard Mosaka, c'était la semaine passée et je crois botalaki émission bosepeli nango et lelo tosala la deuxième partie il y a histoire, hein, donc il y a musique congolaise avec l'archiviste, faut bobengana kobenge bongo, l'archiviste de la musique congolaise. C'est un monument vivant parce qu'il connaît beaucoup de la musique congolaise et congolaise plutôt. Et lorsqu'on vient chercher l'archiviste, il faut avoir les stylos, les blocs-notes pour écrire parce que l'histoire, on ne déforme pas l'histoire. L'histoire reste l'histoire. Blanchard Mosaka aza na biso elongo. Blanchard Mosaka, bonjour et bienvenue. Bonjour, boni santé? Kimia, Nzambe. Sauf kanga mwa fatigue ya moke. Kendeki kozwa bavignette na banque, naka banque, donc plein moko impossible. Ezwi nga temps putangi na bémission kasi nalembaki kuna ta nayebaki mwa pongi, mais comme nanga Blanchard, moto apesanga nkombo, nayebi naka toujours réglo na bamakambo ya bato. Lokwa nalobaki na bamaster tout ke nabebi mangwata mpe na rassuraki ke nakosala émission na bino lelo. Il fallait nasala, il faut nasala yango na ye. Mais toujours swagger. Tchatche na batchatche. Mwana papa chéri, confinement, album eya te, mais toza toujours propre. Esalaka honneur ya leader na biso. Omoni Nzambe asalanga no mitakala, atinda jamais baange balata biso masepela so ozomona so ayebisa Job. Wana proverbe. Nzambe asala so mitakala te. Angelu Gabriel mabiebeli mango tabimako na niko bongo angelu Thomas ya kolatisa, mais Nzambe na so bisalaka Nzambe lolendo ye moko abeki abongoli motema moko akuna na lolo ya rafeti ozobule. Et puis kotake plus loin, abi ke plan moko abeta biso, abi yaki ka sikoyo kimi nabenda yango, nabenda yango ke Nzambe esalaki plaisir mpo asala biso mitaka matindaka biso. Ayebisa Satan: omoni mosali na ngai Job te, atiekaka biso te. Abi mosali na ngai Job te, eta Satan mpe abukanaka te, mpo Satan moto auta na ba il est écrit, il est écrit. Taka pasteur asali jeûne, abengana bademo baokweya. Parce que Jésus, Nzambe asala jeûne, akomi nde. Mais Satan mele abi il est écrit. 40 jours aussi auti 40 jours, donc Jésus akomi susu, Jésus fois 8000, mais Satan mpe nazolongola na ngomba akitisi ye: il est écrit, il est écrit, il est écrit, il est écrit. Ocomprendre? Donc mpona kolakisa force ya Nzambe, yango wana azalaka tolérant, makambo mosusu atikaka biso, mais oyo to asalaka bien aka lolendo na ye. Même na bapale, mwana aka mayele na chike, ngai na yo mpe pa na bino eperaki lolendo na yo. Donc mwana to aka mayele na classe, aka lolendo baparent na ye. Omoi famille avie nanga tout droit, aza camarade ya ya nanga mibale, ngai aza sixième, nakomisanga camarade ne mpona bongo ngai naka nango, ye mpe aza bongo. Ta tokutani na bino na ngai na vie, faut toprofitaka na temps, toprofitaka na temps. Ngai lobango nalingi na problème mosusu, ya mpe na biloko na problème mosusu ya biso so oliaka biloko oyo azomona liboso, oyo eza na nsima ne te. Kaka azomona liboso. Azokende yango liboso. Donc faut toyeba kosaisir opportunité. Ngai naloba so omoni mai na ebale, mai na nzela, wela kosota yango, kozela te mvula ebeta mai wana ekobonga mibale. Bozwi géographie, tanga yo ma faut tozala so mathématique na histoire, okosakimile baleso bele okwasi kotanga yango te. Oyomona, donc soso fo nga aza na bino, fo profitaka na nga mpo naza maître ya souffle na nga te. Nabomba vie na nga na poche te. Lobi na kozanga eloko, bato bazanga na morgue. Lobi eloko, bato bazanga baluka na morgue, souffle de vie na morgue. Nde baministre bazanga baluka na batonga te, po bazoki batonga basimbaki te, bakotaki morgue. Bazoki na batonga, bozolukela bango wana, mais simbaki te. Voilà. Alors, mais Blanchard Mosaka, yebisa biso, bato mpe batuna ya biso mwa batuna yango ebele avant tokota mpena na mozindo ya masolo toyeli. Nkombo ya Blanchard Mosaka ozwaka ndeni? Parce que oza na nkombo no babotela yo. Blanchard Mavuzi Mambu. Mambu. So koma Mosaka. Kombo nanga kutu na frappe erata, olobaka ma Mavuzi, barata etikala Vuzi. Wana diplôme d'état? Te, na diplôme d'état Mavuzi, na bacarte électeur, siko passeport mpe koma bongo. Nakende yango mpe na voyage après na ma Blanchard Mvuzi Mosaka. Mavuzi, famille de Mavuzi. Nga soki barata a na frappe, etikala mpe bongo. Mpona mikili loko toza bambatango, soki kezwa su mosusu na a ezangi oyo te, natikaka bongo. Bekoma mutu yaka tokosi boye, tokosa bata cimetière te, bata cimetière mwa bakoma ya solo. Ntango baotya nini? Saki lwambo kuna bakoma lwambo lwajo mpene, me toyebaka lwambo makiadi, lwajo mpene ebimi kaki motetela ebona tomboi. Mama ya Congo Central. Te, mama mokongo, papa motetela. So avandami pa mama, papa avanda pa papa te, papa bokola ye te, papa bokola ye te. Yango akanga mana koma lwambo makiadi, avandi na basona bata ekolo musique na ngingiri tula et puis lwambo makila batetela kati na aloba mpe kitetela yango te, trop mokongo. Mais papa motetela mosi métier nde kosaka te, komi na lwambo lwajo mpene. Mpene. Makiadi, c'est pour ça balingana ya papa mami mpo kepa baki bandeko. Ozomona, donc lwambo abeti guitare na ye, bato ya kidiba bakanisi bano ndenge lwambo abetaka guitare sans médiateur. Médiateur eza te. Ocomprendre? Or asakanaka kaka, azwaka na jeu d'esprit moko, asakana na bongo na biso. Nga nde nayaki koétudie yango, na étudie mpe natuni yango, mpo moto kutunaka, moto atunaka bungaka te. Papa to bakosoki bandala eza na yolo, ondotuna ti oya bandela solo. Ata obungi, oki bamakala ti suka nango oya bandela solo, okutaka na motu moko motema malamu. Alakisi nzela. Basoki kaka ti topemi moto wana bapiaka bamia na somo tino bienvenu, eza kende kuna osexplike okiti mpo okiti nde yango tosalasala yango. Donc lwambo akosa biso na eloko moko boye, eyaki lokola jeu d'esprit pa na ye, etikala bongo. Me ngai nde naye kodécouvrir yango, natuni lokola papa leki na ngai, guitariste na ye personnel na ye, nde ayebisaka nga vérité. Bato wana salomo abeta sans médiateur, abeta na linzaka. Linzaka ekoma médiateur. Mpo akangaka kabotanga na guitare, moni maki ausi mpe obeta yango to songo obeta odemba pi ifo olata osango kabotangi, bakanga yango pembe na guitare, omoni na bongo bakangi pembe na guitare. Sikoyo lwambo aimposa biso rythme wana, et puis ayaki na médiateur mundele asalela ya linzaka. Moni basi balata manzaka, bakolango alataka yango. Soki linzaka nabetela guitare eleke molai, soki bakanisa abetaka misapi. Ebaloka médiateur. Bati akufa, bayebi abetaka misapi. Et puis pasala fort, akenda na mayele wana, ebisali bato te. Eza lokola docteur nani Manwako, parce que mutati sebene na musique congolaise, bamusike babetaka batabule balwambo bango tu sebene ezalaka te. Manwako moto atya sebene, Zaiko moto atya sebene, mpo Manwako aza troisième moto bazwa na Zaiko. Premier motu Papa Wemba na lupango ya VGG Mangaya wana, premier motu Papa Wemba, deuxième musicien bazwaki Manwako, troisième Nyoka Longo na Zaiko. Bazozwa bango na dv mwanda kolo orchestre bater, tomonaka balotambula. Mais na ngai tokoma so tokende wana, tokende likolo makasi. Yebisa biso na koma Blanchard Mosaka euta wapi, après tokota siko na Blanchard Mosaka ya komo na kulela, komo nanga batemi, komo papa apesanga na mama yango wana oyo nabotami, nakolela Mavuzi ya komba famille. Biso to bamavuzi, bamavuzi, mavuzi mapembele, mavuzi, mavuzi mambo, mavuzi makumbundu, kidiadi mavuzi, lemba mavuzi, bakweto mavuzi, biso to bamavuzi. Sikoyo nga koma mambo nazwaki ngo ntango ndobeta bale na izi kitambo. Alors toyeli na camarade, yaya camarade kande naza na vetu nayebi mpe na moko eza ufa. Nga ntango mingi na bayaya kaka balingaka nga mingi, mpo namonaka nga na raisonna neti bango. Omona ye Juna Mbafu, natambola na ye mingi. Juna Mbafu grand na nga, donc natambola na ye tiaki poto. Ye mpe mutala ndo memanga na bamusike, nsima velo ndako momema nga, nsima ye ya papi. Donc big wana napesi mbote na famille mobimba. Ah. Nazala kutu na lisolo nde mongo mosusu na kobeta. Ah. Soki ngai toyaki de blanchard toyotambola wana soki baso bapesi biso moko bapesa ye chale na chale basala na bachale eh, blanchard bachale na blanchard chale soki bengi blanchard tondo otala soki biso mibale tondo oteka ya na biso juna mbafu pa mama bana na biso aza na ndako neti lelo na Londres Chantal Bukasenga mpo alingaki ayikamala baya na biso amoni baya na biso ba desordre to ye moko moto ya makasi ya suka juna mbafu big man oh. Abeta lokola mwana mokie oh. Juna mbafu big man oh. Abotama na bakama na mpona babingema na biso soki elekele na kikoso namona pasula bato bamutu na bamoto akokwesoka akobeta mutu sans kosaka ata oza sportif big one. Sikoyo poli respect alingaka bitumba te bitumba nani atala 3 esenga basoda baya oh. Esenga bato bakwea bakao mm. Aza bongo sikoyo ye alinga moto ya makasi malingaka makambo bitumba te amema biso na blanchard wa mosusu toke tike pa mwasi na ye mama bana na biso awatie mpe lite ezosimba te oh. Ngai yo musicien tabi ah, nga molimo nga na kobalo nga nakona na musicien te na musicien nakoya na mama musicien te mm. Yango na nga nalaka naza na musique mondire si comme naza na musique te mm. Mwa makambo ya classe batangaka mingi nayebaka yebaka yango ngo tosali no babiloko ebele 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 eh. Donc biso ozalaka neti ndenge bible ebaka vous êtes dans ce monde mais vous n'êtes pas de ce monde. Nga aza na musique mais nakabina trop musique te papa chéri ayebanga abi na orchestre nde moto ayaka concert retard nga moto abimaka vent nga oh. Parce que nga natikaka bato nga ayokaka deux chansons donc nga azwaka wenge neti fonction publique so nasigne kaka présence na nga bato amoni nga na bilibili na nga nakokisi makambo na ye nyonso amasikola baje mo asalaka nga so ayenga asalaka esprit na nga yoka seke sa mosala ke te naza likambo na kosola na ye navandi ti ndolo esi asi naseka wana nkoti kala nga mpe soki abi bongo nakenda te po ete limbe ya te na limba to 200 mwa 300 tia limba otokuta alobi po abike yaka conseil ngai bisi président ngai mosala na ngai naza lokola tike na wenze mosala na ngai nabengi loba client nabisaki lipo eza 500 francs lipo eza 200 francs so moto ake na lipa na ndenge akolela yango etali nga alia na madesu alia na pondo alia ya pamba yanga nga sosi nabengeli lo bato baye conseil yanga mosala esili oyo etikeli ya yo yemba nga biro na nga eza ba tv ndenge boye biro na nga awa ye okuti papa soki pembeni okuti seke po biro na nga moto akoya na kotolere roger ngai po biro na tosalaka na ye soki tobengi bengi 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 bato boya conseil eza na bandalungu topesi na adresse bobunga te biloko mosala na biso ya bu bokota bosepela na papa chéri biso soki toyaka totala soki boyaki ya solo voilà eh, donc tozaka kota neti bato basimbaka jus d'appel mm. Masa mwa aloba na nga mm. Blanchard ebemba ya nso namoni otenga bi oh yo ozaka na kaye moko pointaka bato bayaki na bayaki te donc bokoma mosaka eh, yaki kaka na ndunda kaka ya ndunda oh. Ndunda ndunda batya mosaka te ndunda mama biso alambi ndunda batya mosaka po me soki na baje moko so azolamba fungola mofiniku pamba pamba omona ntunga ezobeta bato ya quartier bakomoya na bato benga luka papa bamoluka papa lokuta Dominique azoya pesanga kiti yoka deuxième parole me akoti ya biloko na biso andomona makambo oh. Moto ayeluka père na biso hmm. Ayeluka père na biso mais mère te mafunga mofiniku pamba po mère bagene yango wana hmm. To mafunga mofiniku pamba soki ntunga ezobeta toka kamera père na biso première question atuni ya père mais deuxième atuni ya nzungu eh, Sophie nabi eh. Dominique akoya air nini ta Sophie obi pondo oko otyango kiwaki eh. Otyango kiwaki atiki mama Dominique tala amoni pondo eya ya fufu te. Franchement kwanga safu mpe bimi likayabu kotokisa babula ya kobabula oti akomopesa kura biloko olia na lupangu nete babula ya kobabula oti mwa mai sikoyo donc normalement etumbama te mais eyanduka nde ezwa kaka moto oh, oza pipila kobweta wana oh, papa nani mama nazolamba mama bolamba na papa wana otekama na papa na bino mais bilobeli nakomi dote sikoyo biloko papa sheka asalaka yango wana boya na concert akopesa no posa disque eh. Tala na disque mazoganga na disque mazoyemba bi mabutu akufa na Maroc nga nakokufa na Congo mm. Kadafi akufa na Libi nga nakokufa na Congo bokunda nga na Nkamba pembeni ya Mfumu Kimbangu donc akomisa bino biloko mo botikatika sikoyo biso na posa ya disque wana yango balukaka lukaka ye eloko manager ateka Messi na Cristiano joueur to atekela bino taza fouter kufa fo botanda makipe mobima mosusu bakolala na se po bino atekaka Messi na Cristiano wana otalaki yango jour wana. Kufa change modèle mosusu bamolala na se Messi na Cristiano balasi na se mosusu ezwa ata na mabele donc Blanchard eyaki bongo mamalami ndunda ya kafu ekuba atieli ngai na ya na ngai za uf tolia sikoyo ngai azolia me calcul na santi nde totikali na kwango biso mibale ondenge mosuni wana ya kozwa yango ndunda na ya kozwa yango oh, nalia vai na fente lisolo nalia yango namela supu atikali na kwanga pamba oh. Ah, natikali na kwanga pamba kombo ya mosaka oyo osali nga aventure oyo okozwa yango. Yoka na etika na entraînement, aketika na entraînement, avandi kota bata diamba. Ole avandi kota bata bien, ye avandi kota bata diamba. Ngaso na suka bale, mosaka na bale. Mosaka, mosaka, mosaka. Bata diamba, bamona nti kombo moko pete. Po bika kombo. OK. Soki akitali Gilbert de Boxol, ba bakanga te. Mais mosaka. Mosaka. Po bakini bakolo ba change ba kombo. Nga munde mwa luka film moko te mfatu nga. Mais c'est excuse, est-ce que tu connais Brigitte de Nataev? Ah papa, wana titre film. Oh te Brigitte de Nataev, film on alingaki koto nga. Na mona film ebimi nga papa, oh termina te. Comme elaki termine, tata wana kotanga nta muyaka, alobi yango termina. Termina, termina. Pour continuer comme ça ba yana bino. Brigitte de Nataev na quartier. Brigitte de Nataev. Nga c'est titre film mundele atuni nga. Mais comme le te termine, elaki terminé. OK. Abayi kotanga te mina nde mindele bakoki kobenga fleuve Zaïre te, bakoki kobenga Nzadi te, fleuve Nzadi te, po fleuve Zaïre comme nango Nzadi, Nzadi ebi mai na Kikongo, amindele bana kobenga yango Nzadi te, balobi yango Zaïre, yango etikala Zaïre. Ok, ça c'est l'histoire, hein? Ah. On change pas l'histoire. Neti Matadi, bakobenga yango Matadi, bakobenga Tadi, bakotadi ebi mabanga, bakobenga Tadi te. Nde babenga yango Matadi. Matadi. Donc normalement eza Tadi libanga. Libanga. Donc moi koma mosaka namelaka supa mosaka nde namema ngambo. Ale kombo wana nasilika mpo namona komona Blanchard ebunga mpona mosaka, ah botika ngai naloba nayina ye nasala tu oyo nazoyeba te kombo ekopesa nga ouverture na vie. Tala okende lelo moto ara obanga arapele nga aye mosaka mone tobimisa tobanda directeur na bango ayebi tokotisako ozokota babureau tu facile okaza point ngai point nabika mpona kimosaka ya JB. Tomona yo, tozomona diminutif ya JB, tomona elili ya JB pa na yo directeur ya Rawbank na Braza, bakanga biso na car roulage na besoin tosoka nanga babikande korona namoni mosaka omona nazwaka mbongo na baagence nyonso nga otinda mbongo sikoyo na besoin tangi luka identité nakendaka mpo na nkombo wana. Mais moto apesanga nkombo wana, naza na problème moko na bato oyo tu badebi na nga, natikalaka na papa chéri. Donc veut dire moto afungolanga porte moto nayaka Wenge, maître Baja akufa, premier producteur. Donc vraiment voyage nanga na Wenge, papa chéri abaki nazo ba chance wana deux fois ndenge asenga wana na Turquie te tozwi 35 visa mekende yo moko. Kenda yo moko. Or ngai mpe orchestre noke bango tu batiki nga, mais ntango mpe papa chéri akwesi yo mpe kende yo moko na nga mpe papa chéri totikali na biso monyonso wana visa tozwi 35 visa mabi mosaka moto ake voyage na 11e mois ke yo moko abi ke yo moko akendanga moko kutu motu mona sexaka ya mouvement abengaki mosaka babi bamoni na aéroport ngabi nani biso pilote oyo te babi bamoni na aéroport pilote nde biso oyo te mosaka mais zongaka tokende moko abi Lumumba akufa na bajeux towana na salle d'attente ezobeyanga natuna naleka so Njili naleka bikalbitis ta bakombo. Voilà. Bon, donc koma mosaka ewuta na biloko ya kolia, moto afongolanga porte na Wenge akufa. Premier voyage nakende na Wenge, nakendanga mona Braza, papa sikabi ke tapa na olala kenda producteur oyo tapa na olala tapa badanseuse baolala tapa pa bino boolala producteur wana akomi kuna asalinga je alakisi nga pa tokolala makompesanga par jour 50 $, natilaki ba deuxième ke makambo to ya danger danger. Nazwaka mbongo liboso bongo ntina nasomba TV, nasomba nazwaka mbongo liboso bongo. Le papa sika apesaka ngo d'une manière d'une autre po papa sika na sa maboko kolanda mibale atambola nango te bosola na Daida na Soraya na Piana na Bram na bana na ye. Tala 98 etikali batete ndai maboko baza na kati wana, bapatrik Kani baza wana, o Teo Zambota, l'oreille du chef baza wana, o Kadozo Mwamba, o Dabombole, o Francis Kalombo. Natalaka bango na 98 wana yo natungisaka leader to te po adécentraliser pouvoir. Faut décentralisaka pouvoir, eza te ocentraliser pouvoir tozelaka yo. Faut un centre de gravité na famille eloko moko boye bato bazomonaka no na travers yo eza kobi mai so bi mai sikoyo baterroriste ezo babule mai na ndenge mosusu, bachimiste mpe babuleke HDO nini yango yango wana HDO. Okoma etete eza formule mai yango wana HDO batabilaka mpe babuleke mai faut totika tona arrosoir. Il faut yaka centre de gravité na yo mo faut panzanaka. C'est ça. Ozala no premier voyage nakenda bongo producteur mpe akufa. Tosalako mu troisième mutu oyo papa chéri apesaki mbongo aopesanga ticket nabanda boulot aza na poto ale chéri comprendre moto apesanga koma Blanchard mosaka moto akoma apesanga koma mosaka akufa. Donc ozomona moto mpe akabula biso Blanchard na Tiale akufa. Donc natikalaka na papa chéri. Papa na mama mpe bagéniteur ya komba Blanchard baza te. Natikalaka na papa chéri, yango moni nakobaka na papa chéri. Ntango kokabwana ngai neleki, ngai nakoma lokola mama Jacob asala Nzambe. Jacob oyo akangaka Nzambe okee te, Jacob yanga mpe nakanga ye bongo. Donc ta nasumeli mingi mpa na ye, vie to eleki chez ye, makambo to eleki chez ye. So na kolongwa mpa na ye, fo nakota na bureau, tokomotala bapeti bazoya, toguide bango. Kolongwa nakoma na orchestre ya motu, nakoka susu te. Koma mosaka euta na biloko olia. Donc paix à ton âme, za ouf. Namekaka ntango etiki les fleurs, monaki etiki les fleurs eza te. Akufa na prison Makala, bakunda bango 10, na otiki les fleurs 10 personnes te, bazwaka bakumisa yango ya bango. Mosaka ya otikila biso, biso mpe tabcbg wana ye otikila, za ouf. Voilà. Alors vous avez compris, hein, l'origine ya kombo ya Blanchard. Euta na ndunda ya mosaka. Euta na ndunda mosaka. Bato batungisa biso mingi na ngev na bazwa baéclaircissement sur ça. Maintenant aujourd'hui, tokolobela sur la génération dans la musique congolaise. La génération ya musique. Lelo toza na première génération, ndenge tokokende. Première génération ya musique congolaise eza banani? Parce que faut tozala mayele, parce que bato nasala mwa émission ebele, baraisonnaka mingi makasi neti yo te. Génération na biso na bino toleki na chike eza de 0 à 25 ans. Or biso ya de génération ezalaka ndenge bandeko yango babibi na zala. Soki bafabrikas babimi, bamoni lokola bango. Soki babimi na fili, babimi bango. Génération, c'est de 0 à 25 ans d'après classe. Mais lelo ebeba nango. Bon, mokili eza na makambo nango, mokili eza na makambo nango. Moto ayaki awa adécouvrir. Mais baprincipe faut tikala. Moto ayaki, lakini eza mpasi, moto ayaki awa adécouvrir mboko Livingstone, alandi ne nini likasa na mbodi mbondi, bambondi bamakayabu na Bakongo, akangami ne kuna. Moto akosauve ye journaliste, aza même chercheur te, Henri Mortor oyo tobengaka Stanley, ayaki ne journaliste anglais. Azalaki même explorateur. Non, donc bango babanda makambo yango, olipa sabile nino catholique, baye na prière, baye kocolonize mboka. Donc eza kaka makambo oyo tomonaka, oyo yango tosalamaka te, oza na choix te. Génération mpa na ngai ezalaka de 0 à 25 ans na classe. So tokondima na musique ekoma baépoque. Baépoque, voilà. C'est d'ailleurs bien dit, hein. Baépoque, les époques dans la musique congolaise, baprécurseur bazali. Bawendo babandi. Voilà. Bawendo babandi, batabulai baye na bagrand Kale, bapepe, bapapa Lwambo, bango balongwe génération Zaiko. Zaiko. Po classe musique ekomi sikoyo ke tovandi tosala ndule. La plupart ya musicien ya kala bayaki fo tanga, osalaka nde oza musicien. Grand Kale fonctionnaire. Mais chanteur. Na génération Zaiko ya kokoma le contraire. Non, Zaiko mpe ndenge mo bana tene, orchestre bana tene ya Gombe, orchestre bana tene te, orchestre bana tene bevoloko banyoka longo, bana tene de la Gombe babetaka normalement fo ya na kombe ligo, babetaka na vacances. Zaiko orchestre bana tene, moto azwaka na libanda moke Papa Wemba, mais orchestre ya bana tene. Wenge orchestre ya Mbanza Mboma ou Mbanza, Mbanza Mboma, j'espère, parce que internat ya Mbanza Mboma, Didier Masela, Alain Makaba, Deno Masolo. Deno Masolo anasala teno na Papa Chéri, yuta ayaki avant, presque avant Papa Chéri. Deno Masolo lakoma frère na Cantique de Cantique. So baye basalaka barépétition na concert na banzela mike. Papa Chéri awuti Gombe, atiki na Gombe mama, baye loué na Bandal. Etombe ndenge nini? Etombe soko omoni presse ndima boma, ntango okotaka po ota ndima boma na boye, premier passage, deuxième, mama Agnès Lusambo efutela wana na Papa Chéri. Gombe, bana Gombe pa Papa Chéri, troisième barrière ya GLM. Donc 18 ans tous, président Joseph Kabila asalaki na biso mpo kota pa Papa Chéri, faut olesa carte, atoki somba lipa, azosomba ngo bacarte, faut leka babarrière te, faut sala, faut omiyebisa, bomiyebisa mpe basoda mpe bachangeaka bango mpa na bango na Gombe. Lupango ya Papa Chéri kangama na lupango ya gouverneur ya ville ya Kinshasa. Normalement te, normalement mpa bavie Gentili bavandi, bandeki mbuta bavandi, ya vai bavandi. Lupango oyo leta asomba ya gouverneur ezalaka kuna, eza lokola lupango ya leta ya premier ministre Kitambo. Momona premier ministre avandi mpa mosusu, mais lupango ya premier ministre yango na Kitambo, kota Mpingaka Seni. Moto azwa chance akokende makolo na mosala Mpingaka Seni, mpo ye na mpina lupango batalana, baza pesa batalana sobule. Donc biso na Congo, mamu tomonaka, mamu tosalaka mosusu. Alors Zaiko ekokesa Wenge mpe okesa bana classe, mais Wenge babetaka na concert te. Zaiko atenene na Gombe, na vague ya Zaiko wana, baorchestre mpe bima ebele. Mais oui, parce que orchestre liboso na Congo ekoma mpena orchestre bajeune, ezalaki. Orchestre esalami na ILB, eh? Université libre de Belgique. Los Nikelos. Ok, Los Nikelos. Los Nikelos, premier orchestre congolais. Esalamaki na université. Ya tokoma te babenga mise bavoye tosekaka po orchestre euti pa balicencie na balicencie. Yoka parole na bango. Parole na bango nani? Prof Kinkela. Professeur Kinkela, secrétaire rapporteur ya Conférence nationale souveraine ya Mosengo. Ye nde parole mpe asala banzembo oyo esalaka succès ti lelo. Yoka bachanteur Nimi Mainika Ngimbi, directeur ya cabinet ya Mobutu. Babetala Los Nikelos, ba Jean Claude Mvuemba ya Vuetos oyo lelo akomi président na biso ya président assemblée provinciale ya Bakongo, ayi mpe député honorable. Kombo na ye, kombo na ye ya kiyanke mpo aza cousin propre ya Mbuta Mashakado. Mashakado mama ye, Mashakado mbuta ye. Bapremier musicien azalaki autaka poto, oza comprendre, aza cousin na ye mpo papa na Jean Claude Mvuemba, baron, bapatron bakongo bango na balusaki vana banani oyo alesi Kongo boudin te. Kisombe, moto Kisombe azali, baza Kisombe, bazali nani oyo moto ya babude, mokongo soba yanosala baboudin ko vie ndimba basala mpa na ye Dokolo. Dokolo azalaki na mabanki d'ailleurs. Mobutu akangaki bango na papa na Jean Pierre Bemba, papa Jano Bemba akanga bango ke politicien affaire tout, oh, affaire tout oyo aboyi kokota na politique na okanga ye, affaire tout aboyi kokota na politique na okanga ye. Yango moni basalaka kadeza na bango, kadeza na bango bongo moko bafere na bafere badokolo bakoti mpo Kisomba ayalaki Kongo na olala na mbeto ya paspalum, mbeto matiti babenga mbeto ya kala paspalum po soki ebembe ekufi fo bimisanga ekende. So Kisombe atangaki poto lokola ayaki menuisier lokola Jésus nde aimporta mbetu ya kiti ya dix, mbeto ya dix oyo tobenga mbeto matela dix. Dix, ocomprendre, aye na kiti ya ba Louis 14 na bakiti oyo importe tovandaka nango awa. Moto aye nango Kisombe. Komba kompani na ye ya bakiti wana Amasco ezalaki wapi? Na pai Tex Afrique ezosilela pai nini, Planète J mosusu eza wana. Soko oleki yango avokoma na kotana wana pale na ye ti lelo atekaka na hauteur mais na largeur te. Basomba tu mabele yaka ya ye. Mokolo bosambela ekweya te, mokolo ekokwea bobimi abote lupango na ye atekaka l'auteur. Papa na Nzola Kisombe, papa na Evi Kisombe, baki bafere baa na mbongo. Mobutu akanga bango bakota na politique, bakota politique bongo. Yango bakoti politique na retard. Voilà. Donc papa Jean-Claude Vwemba. Vuetos. Voilà. Vuetos, prêtre wana balusaki vana baboyi politique. Lusaki vana nangi na 50, asomba 50 Toyota ya milai, atiango ye moto atekela Kutino lupango asambelaka lelo, église ya Kutino ya Kingingiri. Kasi lusaki vana anotala yango pointi pointi. Histoire fo lukaka yana banga bozolinga natika bino bozola tiki bino venanga. Jacques Mvwemba yeko asepeli Vuetos komba papa na ye. Jacques obenga komba papa motu Vuetos okoa Mvwemba ezowuta wana Vuetos. Jean-Claude Mvwemba azalaka nguleman na kati ya Mais papa bazongisa ministre na biso nani oyo Luzolo Bambi ayebisaki nde fo tanga classe, kende tanga classe. Deuxième ministre ayaki Didier Mumengi, azongisi ye omonte elaka moko mebele so papa mazwaka na viva eko nga na nde moko balijo kwempa anga komi ebele tazo français ebele makomi moke. Papa bandaki na vision, abandaki komona moni baepoke Manwako ati solo na miziki Wenge eye ekopie de style ya mouvement ebimeli nango. Donc siko apport ya Zaiko mpenza na musique congolaise ezalaki nini? Eza nanu seben Zaiko moto ati seben. Zaiko moto aye na rythme ya durmo tobetaka lelo kaku kaku kakaku, rythme kavasha, rythme komba, rythme wana kavasha moto asala yango Mary Jo. Mary Jo moto ayaki drummer ya Zaiko. Lisolo ya Mary Jo na ve Ilo Pablo eza neti lisolo ya Titi na Maradona, même lisolo. Na ndenge betela biso nango esala mwa plaisir. Mary Jo drummer ya Zaiko. Mais Ilo Pablo ayaka kosegonde ye me na hip hop, bamiziki ya mindele, bamiziki ya Kongo akobetaka te. Mary Jo mwana moke te, premier drummer ya bakala ayaki Andele Mokuwa oyo babengaka Bino Mbale. Donc premier drummer asala effort. Wana komene Andele Mokuwa po ayaki nzoto mike. Avant chanteur ayaki drummer babenge Andele Mokuwa. Asali effort, akomi batteur Doumer. Ata akomi Doumer, ye nde moto akoma banzembo presque. Ozalaki oza na 100 nzembo, ye moto akoma 80. Oh, kasi parole ya Zaiko nde bimi obule mayango moni andaki kobanga mpena vie nyonso trop te. Te moni akendaki na famille ya dei po acontribuaki mpe ebele. Alors bimi vie meri jo age ya moke, dungula ezokanga na 18 heures. Ayoki soki nzala te, repa tosomba soki kwanga, dungula ekanga ye. Dungula wana te. Bon, mo fo fungola eno ya kisa bango ndenge miboka milinga, eno miboka kwa milinga te na bapale dungulu. Sikoyo beno sepe yangu na palais. Sikoyo na 18 heures ya tosomba kwanga na Thomson na coin, azolia, alia, dungula ekanga ye na compte, bakangi minere, bakei na ye prison. Ocomprendre? Tout babeta concert ya te, bazwi ilopable, ilopable. Bazalaki doublure ya Mary Jo. Sikoyo titina ayaka ne repa wenge comme ne Richard asegondaka aire moko ya ski soki avant Maradona ye mosusu, Maradona ye, titina obeta susu te. Mais avantage, mwana quartier ya plus petit ya Lema Kaba, bato dépasse nde kabula bango baluba kuna, baluba kutonde baluba bango nakuta kote moko titina Blaise Bula na Ale Makaba. Yango Ale Makaba, ntango bikokende ba studio, ce n'est pas pour rien beta ba welcome babenge ça va. Non, mais matiti na bakokuta na balofombo yango bakomaki yango. Ntango Ale Makaba balongo directeur artistique bana so, titi na mamo directeur artistique, po titi nayebi nyonso, abetaka musique, akokongisa nzembo boye, nzembo ayeki batiango ndenge azalaka na ayembaka, ayembaka bavoix tout, abetaka mbunda. Obi album TH ya Papa Chéri, moto abeta mbunda du début à la fin, titi na tanga ti abeta mbunda du début à la fin, tanga. Ça, c'est l'histoire, hein? Oyebi na album affaire, moto aloba biso tozalaka malamu, mais koswana ezalaka ndenge na ngai te, mpo ngai nabotama katiti. Oh, oh. Ah, mosaka tikala boye, ngai na bula lokola sona. Nzemba madilo kaka bokoboma ngai pamba ye mpona kokatalinga ngai lo tabule ye nsima romasi ya bokatela ngai likambo pependo. Moto abeta tour mwana titinet, nakanisi kutu frère moko boye, nakanisi lisolo eza nabeti so madilu na seki frère mo Mardoché aka na poto, napesi ye mbote. Oyoka kombona Mardoché. Bogar bobel de face oyo bamasa tosala bulo yaya Mardoché. Oyo Mardoché boko asala ve nini? Asali panzala nte. Mardoché naloba. Loba. Toza na histoire. Eza histoire, eza nango histoire. Tokoloba bongo na JF Fongo akangi yango, yango nofingela. Te yobetana solo JF. JF Mardoché grâce asambelaka JF mosala yango. Mardoché grand danseur, abina abina bafase te Papa Chéri. Sikoyo soana ninja ayaki azwi bango bavisa, mamemi na bato mosusu, ye azwa futi wana. Donc kulu na machette ne ebimaka te, meyala nda madilo na machette, abotola passeport bongo machette, pesaka yanga pesa ve ninja apesa lipasa, akenda poto bongo. Frère Mardoché ayebiki ke ngai ayebi, ayebi opeta ve londa mpe mutu nanga soso aye tosekaka lisolo so tokuti tosekaka ndenge azwa passeport po akende poto. Donc moto asukisa ve ninja na bapasseport, c'est wana leader atya bapasseport na même visa, ake nango, ake na bato mosusu. Moto abotola passeport na ye na machette, kuluna eyelaki te. Donc bato basimba machette na Congo, deux personnes afa kuluna, eza nani? Pierre oyo ya Jésus na Mardoché. Mardoché, napesi yo mbote. Histoire eza histoire. Alors osilika labi mabe. Te, olobi no normal, eza histoire. Nakomisa babiloko ya kati ya bato. Mais c'est normal, eza na problème te. Sikoyo Zaiko esali épopée nango, mais Zaiko mpe koneta bascission ebele. Bascission esalamaki ndenge nini tokoma na baviva, bavictoria? Mais kolongwa, bamusiciens balongwa, ça date de longtemps, c'est depuis la nuit des temps, hein. Premier orchestre, bamusiciens balongwa, balongwa bango tout, balongola leader, balongo bango te, balongola leader. Orchestre nini? Africa Jazz. Ta bapesi bango mbongo ya indépendance chacha na poto, kaka alakangi mbongo. Po lelo wenge tobengaka yango 12, mais na kala, na musique ya kala, boke jazz, bafriza, baafrica jazz, babengaka yango kasongo. Soki kasongo, donc kosa ye. Donc baterme wana ezalaka déjà. Na biso que le monde est vieux, tozaka na bavieillerie, il n'y a rien de nouveau sous le soleil, tout est vieux. Tabalonga yango kasongo na kitambo mobimba oyo komba lokuta do tokosa ye na kitambo, babenga mawenge d'or. Soki apesi mawenge d'or, do banda kokosa te, kozela ku te, ebanda nango kala. Premier moto alongwa orchestre songolo pakende orchestre pakala, papa na Wili Olongombaki. Nalandaki kutu mwa lisolo moke, ondire aza Claude, koko ya Claude Makelele. Fiki Longo. Ouais, ondire mwana moko Marie, mama na Claude Makelele. Mpo nalanda yango, na vérifie mosusu, nayebi ke azalaki fonctionnaire bogar nde nabaki ye. Ntango azoyemba, Lwambo ayembaka te. Banda benga OK Jazz likembe ya Lwambo, mongongo ya Viki. Apesaka même Tabu Ley tante Tabu Ley mpo yemba pa Viki aza eza mpasi. Tabu Ley anapesaka banzembo bakeli ya ata maloba ya pamba keli ya e po Grand Kallé ayaki bon interprète. Grand Kallé ayaki compositeur te. Banzembo mingi anamaka ya bato. So olandi banzembo ebele oyo na Grand Kallé ayembi ke ya ye moko, toyebi na biso yango te. Oyo mwa koma quoi. Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Lisapi oyo yaya siko tubango siko nini kaka kota osabone toi osabone osentir Congo Esengo TV. So osabone toyatoka katuka mbali.